Lipaka olie na yango bene libala pe ozwa pe temps ya kobala nga mpona bala lelo fo nazwa temps ya réfléchir mwasi oyo na afani yango nakoma pede pourquoi donc oyo asala yango eza bavi na bango eza bango moyebi nde bagera makambo bango nakopekisa bango mpe te mpo nga na nzambe te nakoboya bango mpe te mpo nga mpe na nzambe te nga soki mona nga pede nazali bake vrai azala pede baza bango mibale bana groupe simba président lombe est ce que président lombe ezalaka maître avocat bango azalaka mpe maître avocat est ce que olinga bani oyo odia ngo yango président lombe amona yango solution te tomonaka tovaka toyoka basermo abengisaka bango c'est comme si tomona après et continue eza baguerre wana est ce que moi depe esila ye moko esila alingi ate bafinga esalamaka te est ce que moi mpe bellevue mo mpe alingi ate bafinga esila kaka biso nde bacollègue na bacomédien toye totubi o toye totubi o eza faux faux eza faux pourquoi totali bagroupe biso ya théâtre bakipaka biso te basungaka biso te. Kaka awa na micro libre. Oza libre loba ndenge olingi kasi kofinga te po Jemima Ibele alobi eh awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo okozwa ba information ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Eyokani! Bana bambongo mais pourquoi bazobala te parce que bana ba vie mwa mabe balingi kozala ba lesbienne bana ba moyen bana nyonso mituka pourquoi jusque là bazobala te Comment oko trouver ndeko no artiste azo take baninga ne ba artiste? Po ofinga na ndeko no na TV faut oza soki olingaka ndeko no te. Po vrai ndeko na oso alinga bano likambo abengo na téléphone. Po aza na numéro ba sœur na nyonso atangi. Aza ba numéro na bango. Po afinga bango te akobenga na téléphone. Mwasi abalaka te po akomi na mbongo. Mwasi abalaka te po akomi mokolo. Mwasi abalaka soki amona mikoki na libala. Mwasi amilinga mibala to ndi mobala oyaka envers ye. Oyo napesa exemple basaka nde baza mbongo bango bakobala mibali bango moko no fo mobali nde abala ye fo mobali aya vers ye soki amoni mpe mobali yango akoki na nga na bacapacité na nga na grandeur na nga akoki na nga alingi nga mpe na vrai po lelo tokosana te toakano ya ndeko na nga bele balanda basere na biso bebele basi balandaka biso balanda biso na bakombo so bakombo eza te baoya mpe te poso etali mpe bato mpe tozwaka misusu ya bapoto ya nini mpe banini oka mpe azalaka mwasi ya moto ntali songolo mpaka loyi po ex ya moto moko boye ensu mpe sotali ensu collègue no moko comédien moko ya veno moko ya kala ensu mpe ya mwasi moko ya mise ya kala eza logique mpo nga lona bala ye teke fo nakoma nakoma bato nakomi stable nakomi na mbongo nde nabali non nakomisa exemple kaka pasteur moise mbi ya na mbongo azobala te azobala kasi abala après combien d'années Amoki akomi capable ya kobala, akomi à l'aise ke nabala mwasi ntango nyonso ayeba mwasi nanga. Kobala eza te mpo tobali lobi tokabwani non. Babala une fois na une fois. So même tobali deux fois, trois fois, c'est aza moins sérieux na vie. Moto abala une fois. Eza ba libala eza eloko moko faut to respecter yango. Nabi te lelo na foot mozo libala nde logique, ndo mozo libala nde lipaka olie na yango bene libala pe ozwa pe temps ya kobala. Nga mpo nabala lelo faut nazwa temps ya réfléchir mwasi oyo na afandi na ndako. Na bagi oh mama azala mama bana nga plus tard. Alinga te mpo na kombo sinon mwa tete ndambo na zwaka wana ndambo abiki mobali nga biberon non. Faut aye mpo na aye pe na elingi nde Rossi. Amour vraiment. Aye na elingi nde pe Rossi. So Rossi pe un jour otika théâtre. Pour après 2 ans, 5 ans, 10 ans nazalaka comme nde te. Nasala business mosusu nakota bien sobe politique nde napesaka mbote na mon assistant Levi Pai, euh, gouverneur so ya Levi Kinshasa, napesi Levi Pai mbote. Un jour nakota pe politique. Un jour mpe boumesa bandal. Un jour mpe directeur ya DG kandi vilanga trésor mpo azalaka. Eza makambo. Ya te kaka na fana un jour na fana centre na théâtre. Théâtre yaka toluka visibilité, toluka mwa tozala oyo tozali. Po moto nyonso ya théâtre Azwa mwa atanga mwa ndambo. À part kotanga, oza mpe nyonso na motu oyebi nakosala eloko nini mpona théâtre ebala na théâtre. Mais basere nanga bakobala te mpo bakomi na bambongo, non. Fo nde mobali oyo abala bango, mbola mpe alinga bango ya vrai. Vrai, oui. Aussi Biberon, mais tofanda na kaka na dossier ya Maxi Bondowe. Alobi ke abima na fille, atangi na kombo ya fille oyo azalaka na Kin, oyo abima na ye ntango ye mpe azalaka na monde wana. Kotala ba artiste lelo bango mosala ba témoigne na sere na biso septième asala yango kala a témoigne, mais en fait ye osala yango lelo na moto oyo azalaka na Kin mpe ata na relation na motema boye, oui, abimaka ne na l'occasion mbula ebetaki na ndako. Ba propos Maxi Bondowe, comment oko trouver Maxi Bondowe ntango asala ba dur na ye, comment otrouve? Nataki émission ndenge alobaki salanga jie ye moto asalaki yango, ye moto asalaki yango ye moko ti nakocritiquer ye te mpe nakoboya ye mpe te. Na vrai dire, na monde ya sens tozonga mpe na vrai tosola taki bakinois tozalaka na internet. Est ce que kipede na kilesime biso ebandi lelo? Na kala yango te, eza mabe. Mais moto asala yango, ye mwa bitina asalela yango, ye mwa bi importance nini alukaka kuna. Ndenge nga lelo lobi, Nzambe alimbisa, na okoma pede te. Na vrai dire, po eza eloko nalingaka te lokola mwasi. Nzambe alimbisa ngai, bocritiquer normal mpe mabe te. Naza eloko nalingaka kwa mwasi te. Ngai nakolinga natikala mpere me nazala mwasi na nga. Ngai bango nakolinga nazala lelo 10 000 $ bo mana John ya no ndeko no mobali. Ngai nakolinga nazala mpere me nazala nzele na nga. Po ngai nalingaka nde nzele, ngai nalingaka nzele oyo ndeko na mobali akopesa. So ozwi mwasi mwa bi mpangi mpe akopesa yango. Bo noma te mwasi mwa asombi mobali motuka, nomona yango te. Noma te mwasi mwa asombi mobali, asombi mobali lupango, nomona yango te. Sikoyo naluka pede akoma asomelanga motuka bi apesanga basket po wana déjà so ape vrai noko ebosolola pe bon kino pe mwana bande to biso tobaka pe boye. Nakozwa mpe mwasi mwa na pangi basomelinga kar, nakoma pede. Pourquoi? Mais oyo asala yango eza bavie na bango, eza bango boyebi bagérer makambo na bango. Nakopekisa bango mpe te mpo nga na Nzambe te. Nakopesa, nakoboya bango mpe te mpo nga mpe na Nzambe te. Nga soki kama na nga pede, nazali bake vrai azalaka pede ki asalaki pede ya masque wana, eske ya faux? Po soki osali pede ya masque, motu moko azalaka na yo, so amonga no tomi ensemble, ayeke insu nga na sango mpe babatama. Mais soki kama nanga azalaka da vrai ya nde da pede, nakolasa ya camarade nanga komona bike da da pede ye da da jo. Mais soki yoka pede ya kobatama nde okomi kamana na kolinga te. Kipede na théâtre ezali, kilesbe na théâtre ezali, parce que trop yango te. Mpo soki na théâtre eza te, ata bino mpe la jeunesse bazali te. Na kilesbe mpe eza nango, soki ota na Assemblée nationale ezali. Partout, même église. Eza partout. Mais est-ce que un bon vrai chrétien asambelaka, ayebi Nzambe Jésus Christ Nazareth, président de la foi alobaka, ayebi Nzambe na 10 commandement de Dieu, eloko wana ezalaka te, c'est eza faux. Na kosala yango te mpona chrétien. Nga soki mpona nga nayebi ke natanga Bible, nasalela mingi 10 commandement de Dieu oyo eza kaka wana te, bakoma yango te, nga nasala yango te. Aussi Biberon, tout ça toujours dans le dossier na bino parce qu'il y a beaucoup des actualités circulées wana. Lelo kota la guerre comme ozala ba fan ya Sila Bisalo, ba fan ba bakour ya Sila na ba famille bota Belfica. Jeune comment okende komona ba baleki ba komiso ba critiquer oyo ba lakisi oyo aza na niveau boye wana niveau boye. Comment tu vas, tu es un artiste, tout le monde ba artiste ba mopesa position ye nazala na Belfica azala na Sila. Mais yo position jusque là tu es baraté. Yo ozala wapi entre les deux parce que position doit être baraté. Mais eloko wana sikoyo nga mpe emo esalanga bien mpo ani ematisa to acaché. Ematisa to acaché. Nga to acomprendre nga na olela yango fort. Ematisa to acaché. Pourquoi moto atuna na Bel Air, so anofuta bango, anofuta 100 $, zwaka etourne kuna baku bamatile cachet omi na 150. So tuna kuna ozwaka 150, ntongo oye kotua wana opesa 200. Na kuta baku. Eh, tozomata mo teke eyaki bafuta biso bakama kama baye mo bakisi ba 100 100 100 ba 150 150. Nga soki olinga guerre, guerre ezala. Ezomata. Nga mpo na nga guerre ezala loyal, mais Est-ce que eza loyal guerre ondo ozomona ngo? Mpo na nga nalingi ezala bongo. Eza guerre moko loyal, eza normal ke koma te ya ba haine na mitema, non. Eza guerre loyal ke yo kotisa combien na chaîne, non, pour futa ba artiste comédien bakotourne no combien, mais teke ekoma ya mitema mabe ya jalousie, non. Mpo na nga sala nga Sila Bisalo nalingaka, mais devi beno nazwa temps osolola na ete na devi. Devi beno ozwa temps osolola na ete. Oui, mais nasalaka théâtre. Soki ke namona ebele na bino, namona ye trois fois, je te jure devant Dieu. Namoni première fois na film ya président Ada Elunga na ndako Maswaku na Nyangaka. Deuxième fois namoni na matanga. Troisième fois namoni na matanga. Nazwa temps osolola na matanga nde. Mais mère na nga Bellevue Kanda la patronne, j'ai sali place azali, nazwa temps omoni po nazwa mère na yo. Mère po nazwa de temps tourner na Bellevue Kanda. Nge mère na yo. Mère na nga, nazwa temps tourner na Bellevue Kanda la patronne, nazwa temps ya kotourner kuna. So na bino tourner na Bellevue, na tourner film moko na Kandista, na tourner deux films. C'est déjà ayebi ke biberon moko azalaka restaurant na théâtre. À part ça mpe nakende kolia na restaurant na sosa wana na Kipwanza, nakende kolia. So bamoni ngai bike oyo petit na ngai leki na biso biberon, naki na dossier ya ve na ngai moko be. Tony Bodi akatisaka na prison. Ntango asengaki, ntango akende otali, asengi, atindi yanga maloba namema pa mama Bellevue Kanda. Nakomaki ti pa mama Bellevue Kanda, na solaki na ye. Nayebi bureau ya Bellevue Kanda place ezalaka. So na posa demande ya sona Bellevue Kanda, nayebi bureau ezalaka na place intel, place intel. Place na esco, place na biso sila. Nayebi place bureau ezalaka te. Mais so abenga na jouer un jour na chaîne na oboya te mpo naza artiste comédien. Na olinga na oboya te, mais pas Bellevue Kanda la partout. Esi na tourna déjà. Nayebi bureau ezalaka awa. Nayebi restaurant biso ezalaka awa. Parce que na mpe bandeko mpe mi batuna kuna baza ba frère na nga, tozala bango est-ce que presque chaque jour. Ya mabe eza songi tourner. Mais que nazaka ya mutu non, nga si naza simple artiste comédien. Oyo akobenga nga na yo tourner. Ata pesa na dina na jour abenga nga na yo tourner. Non, abenga nga te. Bango na sila non babe. Te non, abenga nga te. Mais na tala babengi yo lelo, tu vas aller travailler. Pourquoi pas? Musala nga théâtre. C'est nyonso ebenga nga théâtre congolais. Artiste comédien na okende. Na tuna pas, na tuna pas Normi Barcelone. Ah, ah, na biso abenga nga. Ngina abenga te Karine Pala. Mère Karine Pala. Non, abenga nga te po mutu akoma casting a film ne, je ne sais pas, na yebeta ye te, mais na tala biloko na bango. Mais azala mère koma casting na ndiebo solo te, pala quand Dieu te. Mère Karine Pala aza pire mère na nga a tourner sans film, aza pire c'est nga mao. Parce que nous azala pire c'est nga mao. C'est nga pala nga sikuza bobenga nga bobenga te na tourner pas c'est mao qui voulait. Na leka na canal plus na maboke. So benga te elonga nga pe biberon te. Pour ça des biberon sans tourner kuna, na des code na ba fanatique na yanga. Nga des so 10 personnes ba commenter pour na nga eza yanga. So 10 personnes ba bengi nga baza yanga. Ndi na fani omoni ve na ngai Didier Mukulu le beau gosse de Paris, Didier Mukulu pa oti pota linga 10 kilo bilamba. Pour na théâtre. Parce que yebisa nga na zaka bo mingi pe na mona esala nga mo passe ya. Ba ya bele baza ba succès koleka biso mais so tango pe na ozwi ba bon pa boyo mo mita ba ya ba succès nga nini bazala na. Eza neti succès na vie normale eza ko correspondre. Eh nga so mona nga mo pe muso ba na succès liko ba na succès hotel be succès. Moi na matanga pe tali pe ndenge azaleli, tali pe na ndenge afandela. Obi succès ya ndenge nini no. So mona succès. Tali ndo sa nini? Ndenge azo vivre. Ndenge azo vivre. Ndenge azo vivre. Nga na succès te ba na vivre moi vie na nga normal. Nayebi te ba succès ba luka. Nzambe ba kisi trop bibero bino ba artiste comédien. Parce que kisi eza nango po ayuma nga bino moto asimbi kisi a faible. Bonga nayebi ke na Bible kaka wana na pisome nyonso eza soki botanga Bible. Pisome biso bata bima pisome. Oui, soki nango soki na pisome nyonso eza succès, lumière, célébrité, facilement, assurance, nyonso eza kaka na pisome. Soki ndo tanga eza na pisome. Soki ba un bon chrétien, obi ke succès sengaka faut za concentrer. Na opesa kaka ba temps oyo ndo salela ngo Nzambe afongolo. Prière na minute 12 heures juste. Yaka pe ko sa sa Nzambe ki nana posa so no gampo ete. Yokanga po nga nga limité nga nga kufa otikilo makambo okweya. Moi biso biso asali succès ya kiss. Toka jour ekweya be bakita be. Parce que biso ya Nzambe yaka eya ko escalier. Tongo ofanda be. Ata ozal justement kaka kombo na etikali stable. Mais bato ya somo asali succès leki abongi kombo be leki na percé. Nde azalaki te. Parce que biso olingaka ya Nzambe. Ya pasi eya ko escalier 1 2 3. Nabiki Nzambe yima bien la puissance fait c'est mon budget, je manquais de rien. Quand on a Nzambe nga, na zangi eloko te. Voilà, ya Nzambe umelaka Rossy Biberon, nous sommes là avec vous. On va parler toujours, tout ça, le mouvement a dossier toujours, artiste et comédien. Mais le oyo, guerre oyo, ndezo ki, allez, on voit les choses. Tout le monde a serre na biso. Kombo kiminga serre na tendance dibinga, na serre na biso des mères. Guerre moi ça wana ekomi ke faut porter plainte. Or le billet des mères a porter plainte par rapport vidéo moi finga Bellevue. Ba on a niveau déjà comme maintenant ba justice. Mais est-ce que to commenter comme après au Bellevue Roland des mères si la kuna landeli tendance dibinga. Allez on voit les choses comment au à l'avenir ya les artistes ndé komi ke le roi ba warrior na ba gaulois. Parce que le comme sanga ba tono tangi ba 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 comédien. Ba ba comédien. Parce que bokomi faible devant ninga no comédien bomo lobela bango bomo bundela bango pourquoi? Bunda booster. En plus, c'est là quand ba ça là, et ça faux pourquoi? Koye te o finga mutu vie privée na ye, finga na musala. Mais soki okoma kota tina ba vie privée mutu ekoma ne, ekoma mabe. Yaka finga na musala, critiquer chaîne na ye, ba tourner ba ndako bien te, ba sala ba faux casting, ba futa tout bien te, ça normal. Mais soki okoma kota na vie privée na ye, abotaka te, abalaka te, ye kutu boye na bo wansu eza mabe, ekomi, ekomi faux. Mais na niveau okoma na kokangisa bato, ngai namoni yango eza lisumu. Po soki moto akende na niveau ya justice, alingaka. Justice mpe eza mabe te. Ezaka aza na mpona tia ordre. Ntango ofingi mutu, ntango osaleli mwa boye, okeya norme ti ya kobeta te, make kaka na justice akataka likambo ti. Ngai naza na raisonnalité te, nakofunda na justice te nga. Okofunda mutu te na justice? Na moto te. Finga nonga ndenge olingi, yo na Nzambe no kaka. Nga prière nanga ezalaka na fukama, nandofukamisaka bajeune nanga mabele, ayezaka nalelaka Nzambe na kombo na ye. Yo finga nga soki naza na problème na bien, mais soki likambo na nga na yo etali nga te, bato bafinga, non. Nga mpo na nga, baguerre yango eza normal, baguerre na bango. Guerre loyale, papa wa mosala. Mpona mosala ezango normal, mpe eyematisa mwa cachet théâtre, po yo futaka 100 kuna, ntongo ayokaki ofutaka 100 ya Taki kuna matisi mwa to mati te. So bisika ndaye 150 $ heure na cachet na nga esalinga mwa bien. So tia na franc ba 300 000 et quelque, esalinga d'ailleurs mwa bien. Nga mpona eza guerre normale. En plus, ile ekamwisa nga, baza bango mibale bana groupe Simba ya président Elombe. Est ce que président Elombe taki azalaki maître avocat bango, azalaka mpe maître avocat, est ce que olinga bani bakoma baguerre mwa ya Tala yango, président Lomba amona yango solution te. Tomonaka, trouvaka, toyoka basermon, abengisaka bango, c'est comme si tomona après et continue. Eza baguerre loyale. Est ce que moi depe esila ye moko esila alingi na te bafingi Belleville, esalamaka te. Est ce que moi mpe Belleville mo mpe alingi na te bafingi esila? Kaka biso nde bacollègue na bacomédien toye totubi o toye totubi o totie bona ranke. Mais bango mibale baa bana pa président Elombe, barépéta mpe yaso bango mibale ensemble. So babimi obenga réunion ya groupe Simba, baozala. Mais mpo na nga, président Elombe faut azwala le devant ya mambo nyonso. Baza bana na ye, baosali na réputation ya groupe na ye, faut azwa le devant, atelema. Soki nde topense nango eza faux, mais soki yango baguerre loyale mpona bango betaki, bafille basere babuma nango mpo bawelaki leadership, nga amona yango normal. Soki mpe baguerre ya mabe nde toyoka baguerre bakomi faux, faut président Elombe atelema taki papa ese ba président zwa courage ya papa, bengisa bana na yo, fandisa bango, solola na bango nini ele entre nous. Baza bana no po bakoma un susu sila wana, bakoma susu Bellevue mito pusa bango mwa ndambo, otia bango batourne ata tableau moko, osala casting nango po eza bayoka yo mpe babanga yo simple lona osa président Lombe yango. Et voilà, président Lombe esala effort, osala geste wana, ekosala bato bien, parce que ali on voit les choses, makambo oyo ezokende vraiment mabe, parce que tozomona niveau ekoma okota ya 1. Donc tokomona peut-être makambo mabe. To souhait na biso eza kimia ekota, ekoma guerre loyale, parce que ça va faire l'honneur ya d'être un artiste comédien. Biberon, dossier oyo toujours etocircule na yango, bato bazoloba président Masumu na président Lombe badéborde na kozwa décision oyo bazweli sere na biso Gabriel ke atravaille lisusu te, azala bon compte wana. Comment yo trouver décision? Oui, mpo na nga, naza mpe motu, eza faux. Eza faux? Oui, eza faux. Pourquoi? So tali bagroupe so ya théâtre, bakipaka biso te, basungaka biso te. Bakipaka bino te, basungaka bino te. Ya bango namonaka bawelelaka le devant soki moto akomi na problème, so ya malade bien ya liwa, nde batelema le devant. Banani bawela? Baprésident na biso wana. Président Lombe, président Masumu bawelelaka le devant soki moto azwi problème? En général bawelelaka le devant soki moto akomi na problème, malade bien, moto akufi. Mais koyeba ke nombre de groupe peut-être ezalaka combien, nti bayebi yango te. Surtout yango te, baprésident so batanga nombre de groupe peut-être nti bayebi yango te. Mais mpona kopesa un sous artiste mo be acteur mo suspension, bopese na idée nini po adépendre na groupe na bino te? Droit mare. Bebisa mpe ordre ya mosala. Vraiment, suspension eza faux. Logique ezala na mosala, eza coopération quand même. Place wana aza na erreur na ye, ape na babien na ye. Pourquoi aza babien na ye? Bato balingi bayebaki totiaka bacombien na combien na bakese yango. Nga mpo nanga minanga mabe te, vrai na makoba vrai. Omonaki yango mabe te? Mpo tosola clair, o bato ebele na batia yango naki motema mabe mpenza. Franchement, babi 10 $ mata ti likolo, babi 10 $ mata mati likolo. Parce que bootisa, ça dépend ya relation bozalaka nango na mare na yo akufi, mama Suzi Bantu. Ndenge nga mpona tia mpona tia 10 $ bien 20 $ et jeune nga nayeki mama Suzi Bantu na defi na dérange ye trop mpona bavideo ya joyeux anniversaire. Bato nakenda tourne na ndako na atika ndako na facilité, ayeda biso lisusu boye mpa na bango tourne, asengi baporte ndo mosu epemi mpena botourne na facilité mpo ekotisa so info na mosala nga nasalaki mpo etia mpe mosala yanga mwa poids na valeur. So mama wana akufi naye na collection natie 10 $, nakomi grand. Soki natie 10 $ ndenge akufi, nakabilaki esi mbongo na nga wapi? Apres na kokoti na matanga, nakabila esi mbongo na nga. Il faut alia mbongo na nga oyo ye acontribue insu mpo na nga. Eza na sere moko lisusu ye asalaka video, ayebi mpe sere wana te. Sere wana basenganga, ah merci, ndenge asali nakabila ta jus, esengaki nanga pesa suzi bato nsu mbongo wana esuka mpo na nga moko. Siko ntango ya kufi, mpo nakabeli mbongo oyo asalelanga esu mosala wana, faut ezala cotisation na nga. Poza na tante nake luka su famille suzi bantu nake pesa bango mbongo mpona na niveau mbongo wana te po soki nake bima 50 dollars famille suzi bantu eza suffisant. Famille suzi 1000, 2000, 5000. Koko naza nango te ezali yanga mpasi mais ya motu ezalaka bakoki kozwa 10 dollars mata 20 dollars mpo na nga egene nga 50 dollars meke epa na nga ekozala nsu mwa bien 50 dollars, nsu 100 dollars so nazwi makoki, mais yango tia te mpona pesa tu mpasi. Non, totiala valeur na respect ozwilaka motu. Comme ça, c'est que bato bakiza exipeshanga ndati ya 20 dollars, c'est que yo mpe omona yango asala mabe. Salanga exipeshanga black insu atie par rapport à relation azalango na ye. Insu baza basi insu biso tosala mosala, tokutana mpe na tosolola te. Te, mwa affection, infinité, amitié wana eza te. Namoni yango aza mpe na, non, aza na raison atia 20 dollars. Ça dépend relation ni bazalaki nango na suzi bantu relation mosala te. Insu bokutana mpe te, bosolola te. Biso na exemple black line astart so soki nga namoni ye deux fois, yo ondima yango? Nasalaka te. Namoni ye deux fois, yo ondima? Namoni ye deux fois. Deux fois na matanga, namoni na réunion basala pa mama na biso, mwasi nano Marie-Hélène. Basala réunion moko ya bamama ya théâtre nyonso, bafille te basala réunion mpo Marie-Hélène. Nde nakenda kotika sere, namona akenda ozela opani nde nakuta ye wana. Namoni kaka deux fois nasala ya théâtre. Soki oyebisanga so ndimi tokanga, nazwi problème ake pa na ye, aza na infection nanga, ayebi nga soki ayebi ni mpe nga te. Tu as raison. Atala ne kaka nga boye na TV, mais ayebi ni mpe nga te. Soki oyebisanga soki nazwi nde problème ake pa na ye. Par là, c'est que ok, on a cas bon. Mais maman Suzy Bantu na Bellevue, par contre, une relation du genre comme ça. Na mama biso baza relation mpe ya bien te, bakutana mpe te, basolola te, eza yango normal. Mpona nakotenir rigueur te. Tomoni ke atie mbongo moke, mais so bavene efali bami mbongo ebele, c'est normal. Vene efali, vene ya Bandal, vene ya veni moko, vene ya quartier moko, c'est normal. Aki na délire na ye. Ozwanela yango abia petit na ye. Mais c'est normal, asali ye, asaleliki ye ki ape star akokota mpe moke ti. Oh, ape star akota mpe moke. Nga soki ata théâtre oyo bamonaki bazalaka bato ya pasi, nga soki nalinga yango te. Na ndenge bapesa impression babata pasi na théâtre. Napesa exemple, nga na ministère nazwa bango toya ndenge moko. Ministère balinga batika bino na façon moko, bino bata maboke. Twaka ndenge ministère atekaka nzembo, nga atekaka film. Ministère atekaka libanga, nga mpe natekaka libanga. Soki oyebisa nga na obangi, toza nazwa ndenge mona nga to bacollègue. Comment bino signé bango? Allez, on voit les choses genre de comment, ok. Moi ça, ministère atekaka nzembo, nga atekaka. Sai sai, ba fiston, ba la duchesse, bango da obeta ba Paris fonction. Oui, toza ndenge moko. Ezala di esobe. Aka na vela na kiti, ministère mpe na vela na ndenge na ye. Poza na parle na kitambo, poza so na parle na nzeli ana bakare na ye, ministère na bakare na bango. Toyaka lelo bamasa biso, baprésident so nde ebele, bamusicien, bajeune biso, bajeune to bakare baebele, baza bakare baye baebele, bajeune bakare. Tozali toma niveau moko. Ye atekaka nzembo, nga atekaka film. Ye atekaka libanga, mpe atekaka libanga. To ndenge moko, totiaka te bango bazalaka likolo plus ke biso. Kala mpo mwa misaki po kamonaki po foka misa mema bango lo échange. Tomokela ndenge na biso mpe azongi, akebela ndenge azongi. Nga mona président Mbalo somo na États-Unis, so te abwaki ngunda, azonga te, azongi théâtre échange. Mais asi baprésident bokenda bosala bo po biso mpe towana nsima tolandaka nzema mino osalaki. Et voilà, merci, on va profiter à l'occasion parce qu'on a parlé aussi de l'artiste Fiston Saï Saï. Rossi Biberon, tout ce monde a Fiston Saï Saï, enfin président des artistes et comédiens. Et là, il crée moi polémique, tout le monde élection T, donc tout le monde, ce qu'on appelle l'administration, bah, ça, au petit dossier, au patron, c'est le dossier. Bah, ça, les remises et reprises, c'est quoi en fait? Comment on a procédé, Nini Fiston Saï Saï a vu et bon, on a la présent artiste et comédien. Tu es un artiste. Mpo na ngai apesi kutu félicitation président Fiston Saï. Félicitations. Félicitation. Ye azalaka déterminé. Eloko alingi asala, eloko ye akani asala, akokisa rêve nango. Mpo na nga, c'est un président, mais c'est un jeune. Po aza jeune, aya na baidée ya malamu mpona biso bajeune te. Bavie kala bazalaki na baidée ya bavie mi ya bien te. Totomonaki lelo kilelo mpenza, tosalaki lelo. Ngai napesi ye félicitation, courage président, félicitation, courage. Ko ono ozwa poste no ya sengi baélection décembre, baboya baélection, batiela ye candidat yaki ya mode, batiela ye président biso na biso nano asala bapesi très ya réseau bodo, batia président bodo. Ye senga basala kuta élection, ye sengaka basala élection, bazalaki sili na ye, mais ko basala élection te. Babi tomona kuta mboka biso mpe babeta mpe coup d'état, okomi mpe président, beti mpe coup d'état, okomi président mboka. Parce que bo kokoma président ya groupe moko yazango ya bato actualité ya bato ya comédien. Président Sai Sai, courage, félicitation, bunda alonga. Procédé nini soki azweli nde question nanga ezala? Mais azwi nde bazwaka te. Yango ndeni élection. To oyo azalaki apesi oyo remise repose, akiti, atikeli pouvoir. Sani élection esalemi te, azwa na maloma yo mona te, mona te colonel namona kuta Mali, un simple garde du corps. Pesa bato explication, eloko eza important, azwi poste ya président na procédure ni? Parce que est ce que président Masumu, président Elombe baza lisu baprésident te? Sikoyo ye ntongo atiaki yango, abiki akomi président. Tomoni mpe basali, basali donné, basali remise de reprise te, mais ye asali yango, alobiki akomi président. Baprésident Elombe na président Masumu, na vrai dire, taki mwana na bino azwi de devant, bosalaki papa bokende pesa yango, basalaki papa kende pesa. Sûr que esalama na procédure. Eza kuta ndenge mabe te. So mpo na nga, baprésident Elombe na président Masu, taki mwana azwi courage ya kobima président, bazwaki esala donné donné, eza facilement. Bapère basali mpe na place wana, barumeli, bapesa bajeune basala mosala na kilelo. Po président asalasalaka déterminé, eloko alinga asalaka mpe déterminé. Nga alingaka courage na ye wana, alingaka force na ye wana, yango wana eza eyaki star. Mais le fiston, ça, c'est des gens qui disent aussi, c'est un artiste oyo aza tout le temps wana mpona kaka kocontredire oyo nyonso président Elombe asalaka, Masumu asala. Eza ndima manquement ya respect à l'égard ya baene wana, bavie. Te, akomanke bango respect te. Biso opesa respect bato tokuta liboso na biso. Pourquoi oloko tosala lelo ndenge président, soki président saisai aomaka baprésident Masumu, et mpasa attendre que un jour mpe motu moko aye na nsima ne mpe anomanke respect. Eza réciproque, mais eza ke atalaka logique ya likambo. So likambo eza tout droit, eza droit. Donc tout apikaka bavie, atelemi bango basuspension oyo, mais c'est Oh, mais soki ye moko, baprésident Kali baza ti, baprésident Bodo baza ti, bave modéré baza, baprésident Esobe baza. Mpo nini bayaka te bacontredire moninga bango? Alobi se bazalaka meme moral, bango nyonso bayeke mwa mwa, yo kende bima le devant, ezalaka bongo. Pene ya bongo, bango tu wana otangi bana nsima na ye. Mais mwana mwa eke bima le devant, po so eza alobaka mabe, bamasani wana, bavene wana bakotelemela ye, bakosala émission, bakontredire ye. Mais te, bayaka bacontredire, bayaka te bacontredire ye. Alobi se bayaka na nsima, mwa mwa tosoutenir yo, okende bima le devant, to na nsima no. So tali ke président Kala to ayaki batia candidature, ayaki kotia candidature te po amaki de sese ya tete. Président Esuba ayaki kotia candidature, sese ya tete, bato na ye. Kaki ye azala devant, bango tu babona bango complet. Est-ce omona baanse bala richesse, badenzi baboya yango, baboya yango teke mwana mai na bango basoutenir ye, batie président normal. Nga mpe un jour tokomona biso komona bachaine kwa biso bazwa candidature, nga mpe na soutenir aya na nga oyo baya lelo nde bamasanga misusu baya, basedi bon, badécor, baJérémi, soki na ntango na soutenir bango, bamasa na nga. Parla yango, oloba baninga totangi baprésident Bodo, baprésident Caleb Esobe, bapesi chance na fiston Saisai, donc azala ma président na bango par rapport tanke baa bajeune, bagénération na bango. Masa na bango, petit na bango, bazalaka même moral, basoutenir ye physiquement, moralement, baotia ye po wana ndenge aotie mwa mai obima le devant na biso, biso eza na nsima no. Eza bongo, ezaka gr coaching e bayike mwa somoke bato azalaki contre ye. Président yango aleka na te, baboya yango. Président Kala mpe alenga aleka na te, aboya yango. Okomona ansi luzolo mpe anga se miso baza poto, aboya yango. Mali kutu Nzambe ya TikTok, Nzambe direct anga asape émission direct na TikTok, aboya yango. Mais balobi eloko te, batata te. Oye mwa mai tosoutenir, tosoutenir mwa mai na biso. Aka idée malamu, aka projet malamu, aza na makanisi malamu mpona biso, asoutenir bajeune, tosoutenir ye. Vraiment, merci beaucoup. Bibaro, bientôt, va chuter avec vous. Le poto, je t'évite dans le dossier. Mais allez, on te montre un jeu comme au monde de théâtre. Ti makambo oyo to ekokoma, ekomaka mama malade. Est ce que oza sûr te précaution ozwela fiston sai se ndenge azwi poste wana, ke bavie bapesi me mpe pression? Tosikolo omona video moko to ve Elombe alakisa meke, oui, petit na ye, leki na ye azwi ebonga, eloko wana mpe tomoni te, elakisaka bitumba moko mpe kozalaka par rapport. Mais desu daye déjà abida moto ya train, yebaki azalaka sire na oyo aza kati na ye, aza sire na oyo ayebiki nga na fiston sese mavinga, nayebiki oyo na ye oloba sere eza nga, eya na butu ya moi etali ye, aza sire na oyo aza nango, ayebiki so mpe eye mambo ya tribunal be ya leta, aza sire na ye. Nataki émission, alobi nataki émission naleke ti alobi nini, bavie wana bamatanga bakendaka po esoki na ntango bamatanga bapesa nobetaka koko na ntango ngam namemaka bango. Ça, c'est moto amemaka bango, baprésident Elombe, baprésident Masumu de Brende. Abi ye moto amemaka bango. Boza baseki baa président kombo, moto aza ne président te. Eza nini? Eza baprésident kombo po le président, moto aza, moto azwaka le devant. Toyebi ke place bakende bamatanga, baproblème nyonso, awelaka le devant, akenda kobeta bakoko. Totala toso na vrai digne, moto ya liboso asala baprésident république, toyebi ezalaka président Saisai, moto akutana na kabila, moto ya liboso bakome. Ongo ba donc président sese nde azaka moto akutana na bachef de l'état na mboko na baartiste ya comédien nyonso. Clair, moto ya liboso président Raisi ayamba na bacomédien. Saisai Mavinga. Moto ya liboso Mama Olive ayamba na bacomplexe Saisai Mavinga. Mosusu te. Nasola clair. Moto ya liboso président Félix Tshisekedi ayambi président Saisai Mavinga. Moto ya liboso Mama Denise Nyankero ayamba. Soto oloba nini? Seke aza na eloko nini ezalaka kati na ye. Totikela yango to nga ndenge nakoya te na ndo contredire alobi non na soutenir na pesa courage ya mobali alenda chance soutenir président Saisai courage. Abani. Ah, biberon. Nga vrai vrai. So nalingi moto alakisi mpe moto nalingi nde napesi courage bonne chance vision azalaka nango projet nyonso azalaka nango a raison na théâtre mosusu na mposa insubelo banso ba Nigeria baleka so ba cachet biso tomona ba 150 ba 200 dollars ba cachet tomona yango c'est bon mais ba Nigeria ka awa soki ba cachet bazwaka ba Tanzanie ka ala Tanzanie ka pamba soki moto atunaka soki kaka deux films ya Tanzanie oka d'ailleurs aza ba cachet likolo. Biberon bientôt to chuter na yo. Selon un artiste, kotala président ça c'est azwi poste wana. Nini ozo ko assurer que akosala de mieux oyo ba vieux basala te ba kulutu. Et un euro azwi yango déjà na loma na kiteti. Alinga sama mokoleka bango. Teti nini oyo komona maki eloko pe akosala yango mieux koleka ba vieux bazali na poste. Eza ebele alinga a sanctionner tous les groupes théâtrales congolais ayeba tokala combien de groupes théâtrales na Congo. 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 Kosuki na Congo. Ata na Kinshasa tona groupe ebele. Surtout aya na so ebele ebele baza groupe. Ora groupe ya Kintal, groupe ya Kintal. Nga sikoyo nalinga groupe ya charge. Nga moto na bibi, nalinga groupe ya charge. Mais un bon président, faut ayeba tous les présidents ya groupe théâtre ya Congo. Un bon président, faut ayeba tous les présidents ya groupe ya Congo. Faut bazala na ba liste ba président na ba groupe na ba komona na ba chef ya ba répétition, ba chef ya ba discipline, faut ezalaka. Faut président moko atindaka susu 5 personnes ya membre ya groupe na ye bayebaka bango. So baza na cas ya problème, so président aza te na moko akokende na bureau akei se présenter na groupe intel, to na problème songolo, akse songolo akufeli. Eh tout le monde ngo na matanga ba akse comme ebele ayebana te mais tene be eleki na percé en plein po ni toyebi ye te. Mais so toza na organisation mo esalamaka toyebaka ye. Ah groupe intel akufeli comédien ah toki to ya assister. Ngaka po kufa ba ya fo ba ki tourner na nzonzi. Totala ko na ba internet, totala ko na ba YouTube nde matanga no ezwi ampleur. Mais kaka boye ah ngaki na matanga acteur moko akiki donc matanga kombo te, na matanga na cinquantenaire soki namona kaka 3 comédien nga récolte on ayebi 3 oyo nga nayebi. Mais acteur wana joue pas, ana joue pas nani ba ba réseau basala mpe époque nango sena bango mpe ba réseau wana ya CBS basala mpe époque nango na matanga na bango na cinquantenaire ya na kufa nakuta kaka 4 comédien 3 comédien nga nayebi oyo nayebi 4 ya 3. Et voilà, merci beaucoup l'artiste Biberon. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Biberon, tokomi na suka. Mot de la fin na yo, ba programme na yo, message nyo kopesa na ba artiste comédien par rapport à ce comportement, eh ben, on va chuter avec vous. Merci à nous tous nga na bika pour nga tout ça concurrence loyale. Ezala concurrence la loyale. Ezala te ya mitema mabe ya jalousie te za normal. Eza pour une évolution ya théâtre na biso. Mais si commune ba haine wana comme il faut, to mo bo na pour rien to mo débat to wana to mitema mabe. To bakisa so mitema mabe te kati na biso to za bomoko entre biso na biso. Oyo amoni ke nalobi mabe mpo na ye alimbisa nga, oyo mpe amoni blessé ye mitali mpo nga abinanga vérité. Nalia rappela ndako ya motu te, na rappela mposa moto afula nga te, mpo nzambe nde afula nga déjà. Nga nzambe nde afula nga, na mposa moto afula nga te. Merci na mbote na nga mingi na ve na nga international de merci mboka na Marlène Tessa, le millionnaire en culotte. Et toi, Dieu merci. Ve na nga mpenza, wa mpe ve na nga. Eh, wa mpe ve na nga na poste, rappela ye na so na kina, so na kina zanga omona na ye te. Ye mo pa abenga nga. Ve na nga. Et ça, ça n'est pas mis. Te alingaka, aboyaka te alingaka. So ayenga na singi na émission. Ve soko ye kin aza posa ya mbo et ça peut bien. Ve na nga pa Dieu merci mboka ya Marlène Tessa, millionnaire en culotte. Na pesi mbote na mwasi na nga Joyce Solomon international depuis Tanzanie na Yanga Afrika. Na bosi ve na nga ya papi papa et tout du monde ya maman Giradi. Ve na nga ndolo maki mayo papa social l'homme de la pauvreté. Ve na nga maki mayo ya ve nous to sola. Ve na nga don Didier Mukulupa. Nazaki koli na nga 10 kilos. Na bosi te don Didier Bogos de Paris, bato so alinga nga. Na bosi te Afrique mbo na 3, moi ça boya nyongo, moi ça boya lisumu, moi ça sunga bato nyonso. Afrique mbo na 3, maman sociale. Na bosi te Patrick Elema, na pesi mbote Afrique mbo na 3, Afrique mbo na 3. Nga bato mingi te. Afrique mbo. Afrique mbo. Afrique mbo na 3. Sola. Maman sociale, ndaboya nyongo. Ye pe libanga pa nyaka nyongo te. Et voilà, merci, nous sommes arrivés à la fin de cette émission, mesdames et messieurs. Te soane mais na boire arrêté. Afrique mbo na 3. Na to solo ane mais na boire arrêté. Ah, ngabi boire. Merci beaucoup à vous qui me suivez depuis États-Unis, Ronsa Massamba, partenaire officiel de cette émission. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Si vous aimez cette émission, je dis un grand merci à notre équipe pour compagnie. Merci beaucoup à vous, Maldini, derrière la caméra. Merci à vous, Tonton Play, Hervé Chinois, la machine à montage. Merci à tous mes partenaires qui me soutiennent de partout. Je vois mon vieux Odilon Mampouya, boutique exemplaire à suivre, archevêque Lobo Zéro Fénéa. Merci à vous, mon vieux Diesel à London, Balobi. Agent César Manko, ça, la transfert, ya colis avec beaucoup de sécurité. Diesel à London, Oshiwana, Kota, na Matonge, ozala assuré na envoi ya colis. Merci à vous, Natacha Go, la femme sublime, qui me suit depuis Londres. LK Service, Lorette Compressor. On se retrouve à la prochaine pour d'autres invités. Abonnez-vous massivement sur votre chaîne G Télévision. Au revoir et à la prochaine.